progrès na deux sortes ya succès. Succès ya progrès na succès ya salité. Moto a cause alors ça la succès mais ya salité ya makamabe ya sala. Robeta kato mais ya salité, et c'est ya salité. Yes. Bonjour, bonsoir. Ça dépend, il y a R et Kozwa Biso. Bonjour, bonsoir et bah, bonne année 2020. Tout ça, on a janvier. Bonne année et dans la cas janvier, Mobimba. Bonne année. Voilà, les lots dans la recette, nous avons un salaya. Musuni na pomme de terre. Recette nanga oyo landa ngo vraiment tina suka ozala de cité da recette mo kitoko. Donc voilà, awa naza na pomme de terre nanga ya bio, hein? Pomme de terre bio, pomme de terre ya ba poso na sombaki. Donc yango yo na longoli pomme de terre nanga ba poso na sokoli yango. Na sokoli yango très bien, na kati kati yango. Na sombi pe pomme de terre, na finoto benga yango porkana, carotte nanga pe ezali ya bio. Carotte ya bio, nga lela bio, mama bio. Na sombi carotte nanga ya bio, na longoli yango ba poso, na kati carotte nanga. Na kati carotte nangai, na kati ya pomme de terre nanga. Sikoyo, eloko sikoyo na kosala, nazoa tozomona, ezali céleri. Donc céleri nanga, ewuti na congélateur. Nazwi céleri nanga, na tie yango likolo. Donc, eza céleri, céleri ya, lehti céleri ya. Donc, c'est au lobby, céleri, na finois, babengi lehti céleri, soki banana biso bazotala. Donc, aweza pomme de terre na carotte, ezali na peruna ya carotte, na lehti céleri. Yango na tse yango awa. Donc, kendo tia mai, na zui mai nanga, na tse veta, kouma veta, maya moto. Na tie yango na kati awa na laiti kuma veta nyo pona kusunga pe ba jeune fille na biso bazali awa bana biso soka lingata la recette oya sala yango ezali bien na oke ne kote yango siko na moto na tie yango na moto sikoyo eloko na oke ndeko sala. Na okende kotia yango ba epice nanga na kotia epice ya jimbo na mungwa. Donc nazotia mungwa suwala, mungwa. Donc yango nazotia mungwa ya poussière et nazotia jimbo ya aroma. Donc soko zape na aroma normal o te yango. Donc na tie jimbo nanga na kati, na tie na mungwa na kati, na fongoli moto nanga na 6, na tiki yango e banda kotoka. Donc biloko nanga nde na tiki bwana otika ngwe toka makasi te koma potopoto te parce que nazolamba yango ya supu te. Donc na tie kati toka pona elembisa yango yango na sali bongo. Pomme de terre nanga na okendo sala ngona viande nanga ona musuni nanga oyo ngai na lela nanga ngulu oyo ngulu okokozwa ngombe
to okoki kozwa pe ngulu. Ça dépend oh yo olingi. Mama Sarah linga ngulu mingi ko jijenga te yo somba na oh yo olingi. Donc na besoin ya ngulu nanga. Naza na besoin ya matungulu na ai na kati matungulu nanga mike mike ai pe na rapé yango. Donc tozo le ka déjà na viande. Siko na musuni nanga na opelisa moto nanga na keko tsa huile na moto. Na tie huile belete. Na tie huile nanga wana. Après siko yo na zongi awa na kende ko fungola musuni nanga itokuta. Voilà, c'est quoi yo? Na komi na place pour na osala viande nanga. Attenda kuna pomme de terre nanga na carotte ezo toka. Na mungwa fo ekota na kati kuna donatie céleri pour na nini. Batum soko ki pe ko tia na yo persil, ya soko lingo ko tia persil. Mais nga na tia persil te na tia céleri. Parce que na ndenge na sali au boué bana balingara céleri ke persil céleri et matsarango sko gouboué mais mutu mususu po mondo lina céleri te okoyo ko tia persil donc voilà awa sikoyo na ye na tia matungulu nanga na ai nanga ina na tia matungulu nanga na ai nanga na kati ya mafuta. Na tie matungulu na ai na kati ya mafuta na kepe kozwa céleri recette ya kitoko moko bande eza bien même ata pona bana basepela na ngwata yo moko eza ka ba vite fe na zwi céleri na tie lisusu na kati awa. Donc, na te céleri na kati wana ne banda ko kalingama esangana na te moto nanga na 6 ya na te réchaud nanga penza na 6 donc nazo kalingama nazo tia sikoyo na banda kozwa musuni nanga na bandi ko tia. So qui peut osa na viande ni ne so osa na viande ya dendoi so qui peut nini o yoko salela o saleli nga na somba ki bangulu na nga o deja bakata wana ali na kati kati yango lisusu na somba ki yango mibale donc na bandi ko sangisa ngo na kati ya recette nangai na fonguli moto nanga na 6 e banda ko kalinga na kozana besoin ya na kozana besoin ya val copie pour auto bengi pauvre blanc et azo ki pauvre blanc azo ki pauvre blanc yango wana voilà. Na keko tia ndambu na kati. Na koza na bezwe pisi na ngayi oyo. Ezali ya persil. Na keko tia ngo na kati. Na keko tia ngo na kati buwe. Ezali pisi oyo ya persil oyo. Voilà. Na tia ngo na kati. Na okeni kutia nini ya poussière muke tangawisi. Na tia ngukaka muke na tia belete. Eba ndasiko yo. Kukali ngama. Donc, ils ont calé ma penza.
na ukende sikoko tia episi na ngai ya ngombe. Episi na ngai ya ngombe, oyu, ya magic ya ngombe. Yango na pusi pembe. Na ukende kufungula yango. Na tia na kati. Na tia episi na ngai ya ngombe. Na tia keep magic na ngai ya ngombe na kati. Ndebo mwona na oskali na ngobu ye. Na tia kibi na ngai ya ngombe mibale ya. Donc, kuna pe, yangwana ezo toka kuna. Na tia pisi na ngami bale. Ya ngombe. Sikona wakendo tia aroma na nga. Na wakendo tia aroma. Ifuna te luta mukie. Ifuna natoka episi na nga ya aroma. Aroma ya jimbo ha. Soko zape na jimbo te da problem. Tote ka episi aroma kaka. Donc na zui luta kafe. Na toki ya ngomo kobo ye. Na bakisi ndambu na ngomo kie. Donc na tie moko na ndambu. Parce que musuli nanga ezali ebele. Sikoyo, eloko na olika kukende kusala awa, na kuzana bezwe ya kukende kurape muskadi ya. Muskadi na ngaya mwana, na kende kurape muskadi na kati ya. Na rape muskadi ya. Nya mwana na tia muskadi na kana kati. Donk, awa na ubakisa susu eloko msu te, pisi msu su te, mungwa te, eloko te biloko tu na tia wana ekoki. Siko na kutika yango ekalingama o pendenge zabu ikamingi tena ngina banda kolongola yango do kamingi tena ngina longola pomme de terre nanga pona zana posa elemba lemba te eza la bete pete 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 te donc landela ka biloko na yo donc pomme de terre na yo na carotte elemba lemba pete makasi te. Donc, awa misuni nanga natika yango ebanda kukalingama na finiki yango na zongisi natiki nanu ekalingama siko na lekano kende kusukula basani nanga biloko na saleli na sukula yango. Donc, mama la cuisine na ramwasi ya propre cuisine esengaka propreté même place to bwaka poubelle. Il faut être dans la propre. Nous avons chassé dans la poubelle. Il y a aussi un ici. Donc, mon même côté poubelle, il faut être dans la propre. Et ça, c'est même côté de la poubelle. Il faut être dans la salité. Il faut être dans la chocolat. Il faut maman dans la propre. Donc, voilà. Il faut être tiki et au caca. À la tanda, il faut être dans la bon. Il faut être dans la chocolat. Il faut être à toutes. Bon, na kangi moto nanga. Donc, tout le monde a. Donc na kangi moto na ngande na zakolo na kangi moto na nga. Donc sikoyo biloko na nga pe yangwana ekalingami. Bo monde komi hein. Ne komi. Nami nami wow. Wow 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 nami. Sala recette. Ah. Comment soko meki hein? Comment ande quoi? Ko bosa na TDD food peza wana po na biso. Soko monike neto koko sala resete ote monike. Hey maa sareza musala boe boe. Benga mama saraye moko. Azana po nabiso. Voilà bon siko yo. Na ke siko ko bandozwa pomme de terre nanga. Na banda siko ko tiango o. Awa na kati. Tokuta niti. Na tiango na balusa ngu na kati ya. Ko tiama ite. Na zozwa ka pomme de terre boe. Na ozwa boe. Omona mutazia sopi nyoso na mai na kati. Donk boe. Voilà. A tout à l'heure. Voilà, yangwana ebeli na balusi yango.
Donc, kolembisa nini makasi te, kolembisa pomme de terre makasi te, hein? Po epanzana panzana. Tenga kuna moni pomme de terre nanga, elembi mwa ndambu makasi. Kolembisa opena makasi makasi te. Soko lingi boye peza probleme te, ngai elembi mwa makasi parce que darina pe akolia. Donc, si kona ke kozwa... Na keko zwa ni nanga ya poussière. Komo na unini. Fromage nanga ya poussière. Na bandi kotia yango. Likolo boy. Eta fromage ya poussière. Voilà. Yami yami. Yangwana biloko nanga ebeli. Bon appétit, bon appétit, bon appétit. Tous abonnés, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Kobo sana TDD Food, tozawana benga. Soko linge loko taba ezali, biloko akoli ezali. Ngombe ya kotumbe ezali, benga biso. 046-56-89-934. Pona batunyon soboza na Finland. Benga biso Dede Food azawana mama Sarah SK Boketu TV tozaliwana Dede Food. Voilà donc il recette nanga esili biloko nanga ebeli. Bon appétit, bon appétit, bon appétit, bon appétit na biso. Yangwana tozomona biloko nanga donc voilà biloko nyonso esili. Nazo tamo musuni. Nazo tamo musuni bwe. Mende ezali. Yami. Très kitoko. Meka landa recette nde na sali oko zala de site en tout cas nzamba pamba na biso merci na mutu nyonso akolanda video na ngai tous abonnés partager vidéo nzamba lola apambo na biso recette nge sili cuisine na nga ezongi propre recho na nga eza salité te eza propre. Maman, yekola ko bongisa la cuisine au tango nyonso ozali kolamba tango nyonso za kosala misala na oza kolamba il faut linga cuisine au ezala ka propre biloko na nyonso ezala ka arrangement place ya bien donc ba a ba likolo place to simba ba fene ba porte wana ba porte ya mikio place to simba pona kotia ba sa na kati ba verre il faut ko nikaka yango ko bongisa ka yango ezala propre. Maman Sarah a l'arrangement, il y a la cuisine de la propre. Kolamba kakate nda coupé et mona na propre. Et pe sabato appétit ya kolia. Nzamba pambola biso tokutani na video msusu mbala ya sima. Merci, merci, merci. Bye bye, bye bye, bye bye. Ciao.